Ex president Mobutu, mpo na election ya 2023 message nini ozopesa population? Lokuta eleki mingi na kati na mboka oyo ya biso. Ba prophètes ya malheur baleki mingi. Ba faux deputes bakoyebisa biso nini mpo na election ya 2023? Lokola tokobanda election okoyoka vote ngai bato nyonso bakufaki na maboko na yo bakobima. Vote ngai mboka ekokoma boye. Vote ngai okozwa mbongo mingi. Citoyenne, citoyen, militante, militant ezali eloko nini? Ex president Mobutu na lopoto tokobenga yango nini? Balobi yango na lopoto demagogie. Kobulungisa bino mutu na makambo ya lokuta. Ndenge nalobaka mikolo minso mpe tango inso. Obandaki oyebisa jeunesse nini? Na lopoto nalobaka boye, La jeunesse c'est le Zaïre de demain, la jeunesse c'est l'avenir. Elingi koloba lokola natelemi, nabandaki mosala oyo suki nyonso muindo, lelo suki pembe, lobi nakei mboka oyo na maboko na nani? Na maboko ya jeunesse. Ex president Mobutu, biso ba jeunes tokotia nini na mutu? Bino jeunesse botia na mutu boye. Na Zaïre banda 1965 tolingi nini? Ata olali nzala ozala kimia. Le Zaïre dans sa diversite elingi koloba owuti na Haut Zaïre, owuti na Kivu, owuti na Shaba, na Kasaï oriental, Kasaï occidental, Bandundu, Bas Zaïre, Equateur, obotama na Kinshasa, ozali nani? Ozali Zaïrois. Olongui na Kinshasa okeyi na Equateur, ozali na mboka na yo. Olongui na Haut Zaïre okeyi na Bas Zaïre, ozali na mboka na yo. Olobi nini mpo na bato oyo bazokotisa tribalisme na mboka na biso? Baoyo balingi lisusu kotia biso na makambo ya tribalisme, bolobela bango bino jeunesse non. Mpe naokaki mokonzi na bino a repeter makambo ngai nalobaka non elingi koloba NON. Nyenye! Tolingi nini? Nyenye! Mpo na ba partis politiques oyo ekomi ebele lokola ba eglises olobi nini? Tolingi Zaïre liboke moko, lisanga moko, tata bo, mama bo.